Bonjour, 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 Nabino Bandekoya. Le recette de Mère Eliane. Lelo na memeli bino recette ya mbika. Ba graine à courge, na memeli bino recette ya mbika. Mbika nanga na osala ngona mbisi ya kokauka. Na ba petite crevette, ba crevette ya mike. Na sombi yango na ba shop africain. Na ozala na besoin ya ail nanga mibale. Na besoin ya poireau, bomoni anana mwa poireau na pilipili na ngai. Po papa liaka pilipili, so moni pe kolia pilipili to kosalela ngo te. Na osalela litungulu, na osalela ciboulette, basi bakata don ndembi nanga. Soko sangisa pe ndembi na poireau. Mais ndembi na osalela muke na osalela pe poireau muke. Na besoin ya bouillon ya crevette. Na osalela pe na bouillon ya poulet muke muke. Na olinga makasa na ngai na aluminium na makasa kwanga, donc na leki to somba kwanga to saleli makasa na sukoli na bombi pour na ko utiliser plus tard. Donc on la sabino comment ce que je fais pour na recette nanga ezala bien au mixeur nanga na ko mixer be épices nanga. Donc na epsi bino luno sala mbika ba graine à courge et kozala na mbisi ya kokauka, crevette, litungulu, pilipili na poireau, ndembi, bouillon ya crevette bateka yango pe partout eza jumbo, bouillon ya poulet na de ail yango nde na osala liboke na besoin de épices ebele te. Na olakisa bino étape par étape comment ce que na osala mélange nanga, comment ce que na osala liboke nanga. Donc bandeko nyonso to bolingaka la bonne cuisine de Mère Elia. Donc balabi cuisine ya solo eza pas ya Mère Eliane. Le recette de Mère Eliane, bo s'abonner massivement, bo landango malamu en tout cas boko sepela. Ba jeune fille na biso bo ke na libala sika ba maman muso boza na libala boyebi kolamba te ba papa pe balingaka kolia. Tangu yango yo faire abonner moi si na yo s'abonner pour na kolakisa maman comment est-ce que akoko osala o ba ripa ya kitoko ya mboka na biso. Donc toza ba proté tozaka ba maman tolamba biloko bato ba sepelaka nango yango pe to partager yango na elongo na bino to partager na ba ndeko basi mususu ota oza femme seno bivam de la tola saka basa obala te jeune fille ani kolamba mwaso libala mwaso pa bala te oza bezo kolisa kolamba na yo tozo partager ba recette na biso na bino eza biloko mususu oyo ba boti na biso ba la biso kolamba pe biso to bakisi moi quelques touches na biso moko étant que basi to bakisi moi touche na biso moko po to améliorer et l'ambeli. Donc dans la sabino étape par étape to sala lelo liboke ya mbika mbisi ya kokauka na crevette. Donc suivez-moi et puis tozo continuer. Merci. Mélange nanga na tche ndembi nanga na mixeur na tche ail na tche litungulu na tche poireau. Donc on a mixé biloko nanga bon on a ça la skoyo mélange nanga très très bien. Donc on a bandela na ça liboke ya mbika na mbisa okauka na crevette na koza na besoin ya litungulu ndembi muke poireau muke na ail na tche dembu ma ail litungulu moko ndambu ya poireau na ndambu ya ndembi na ko mélanger biloko nanga na cube ya crevette na cube ya poulet. Donc nazaka na besoin biloko na pour sala liboke na ngai. Donc na lingi ce qu'on a mixé biloko na ngai puis on va continuer. Mbika na ngai uta na frigo maboko na ngai za propre na sukola kiango na longola ba mbuma na mbika na ngai lokoi uta na frigo ça ki ba mbuma pona na sala ngo bien na nika ngo bien on a préféré qu'ils ala na plateau ben oko sala ngo pata na sani ata mwa bol oko nika ngo pata na bol nga sepela boye po na utilizaka maboko na nga nyonso tu pona kosala mbika na nga yango moni na préféré ezala nango na plateau boye na plateau na nga ezala kwa sani en plastique boye c'est bon. Na mélange na nga ya bépice na nga na osalela ail na nga litungulu poireau na ndembi na otia ndambo pona mélanger mbika na nga bien na bépice na ngai. Donc tozo mélanger mbika na bépice na biso. Bis na biso eza mbika ekota épice mbika na yango moko ezalaka vraiment épicé te ezalaka pio ce qui koti mungwa te. Donc yango oboni nazo sala mélange na nga oyo pour mélanger mbika na nga nyonso esangana
na épice na ngai. Donc c'est ça. So moni que ça maman ozana ba manzaka okola taper ba gants. Avant ça la mélange na yo au bien. Alors ça là on a maboko. On a maboko et permettre nga na nika na bixer bloko na ngai bien quoi. Donc c'est ça. Après na zui lutu nanga moni pati nanga na mélange ki yango yo. Nandi soko balolo na lutu. Na si na bomi bambuma na ngai nyonso ezaki na mbika na ngai na bomi yango déjà na maboko ndenge na bande ko fina na maboko wana. Pati ya mbika liboke na pati ya mbika o balambaka ya soupe ezalaka ndenge moko te. Ezalaka ndenge moko te pati ya mbika soupe bon ezala ekangama. Pati ya mbika liboke bon ezala moi pete nde bomona ngo boye ezala neti poto te ezala pe ekangama te. Donc nasi bomona pati nanga ndenge ezali eza ni kokangama eza pe pete te. Donc eza entre les deux. Donc tant que ça la liboke no mbika s'assurer que pati na yo ezala concentré makasi te. Donc c'est ça na sali pati nanga na bande ko balon liboso na maboko pona ko permettre maki na ngeza na bambuma te. Na sisi ko bambuma na ngasko na zulutu pona arranger yango bien. Na profiter en même temps ko cha cube nanga ya nani ya crevette. Na tie mesure ya cuillère nanga soupe. Pona na cuillère nanga oyo ezaki ya médicament bana na sukoli tu nanga bien na koma osaela pona ko mesurer ba piste nanga so na besoin beile te na tie na côté ya mukie. O na tie za mesure ya cuillère à soupe. Na chango mibale po maki ezalaka moi pio. Na tie deux mesures ya cuillère nanga ya soupe ya cube magie et na chape bouillon nangai ya poulet. Na muto cha ya crevette ko no cha ya poulet pour la mélanger ngo ikota bien na bloko nangai. Opi na tie la ngoma mesurette au moni il ko bomba ba mesurette on a pona ko mesurer donc on a tie mesure moko ya poulet na deux mesures ya crevette pour ikota bien na kati ya biloko na biso na zongeli ko balola ekota na kati sangana nyonso tout pour pati ezala bien quoi. Moni na mélanger pati nanga na bouillon nanga na tchaki na tie bouillon nanga crevette pati nanga bomoni eza kilo te na yebisa ebino pati fo ezala ekangama te ezala pe mai te ezala na mesure bien. Nazo profiter na tcha crevette nanga na pati nanga bongo na balolango na lingi crevette nange yokana na yango na chango nyonso quoi. Na linga crevette na biloko esalaka bien nandi ko balola po crevette nanga esangana na mbika na ngai après no yo chambisi. Donc ezada ba bezaki déjà na kata ba mesure nango ba mesurette mo meki ba chaka na sombe na ka mo mukie na sire kozala ce qui est belé kozala 500 grammes 300 grammes je crois les crevettes. Donc bomoni na mélanger crevette na mbika nanga na tie mbisi na ngai so tout ça il a encore na plateau hein pour te souki ça on a likasa na tie déjà crevette nanga na balola kisiko na tie mbisi nanga na balola qualité à l'image bo limbisa toujours se débrouiller na ba matériel à mike to nango na ba téléphone na biso poto memela bino ba recette na biso na banda na bino. Donc c'est ça bomoni pat nanga déjà ndezo kende la bomoni hein de na bandaki ezelo mo esala manango mbango mélange yango ezaka na autant mingi te. Préparation na biso esalaka 10 à 15 minutes à pamba pour préparer l'oignon surtout pour mélanger nyonso 10 à 15 minutes. Donc
Nous surtout na mélanger mbisa oka nanga, na mélanger crevette nanga, na mélanger mbika nanga na épices nanga, sikoyo to banda kotia na makasa. Ndoka na maboke nanga. Na sala nanu. Naza besoin sani pour na mon former. Na classer aluminium nanga na sani. Naza pour ça centre au monde dans notre beaucoup on a besoin centre à sani oyo. Non cha 4 alu. À tous les 4 côtés. Mais nous surtout ils a milai moko. Ils a nous avons besoin à centre ils a la moko. Donc au monde na classé ba lu nanga 4 papiers aluminium nanga. Centre ya sai nanga yango yo au monde centre ya sai nanga. Ici moi le boulot. Oko sala ngompe na makolo, oko sala ngompe centre ya sai nanga yango yo omoni centre ya sai nanga. Ici moi le boulot. Oko sala ngompe na makolo, oko sala ngompe na makolo, mais nga na préféré na sala ngompe na sani. Tandis ko classer makasa nangai. Na ozano na besoin makasa eza mo minene pour na tchana C. Omoni na tie première likasa nanga, eza makasa nanga kwanga. Natie deuxième likasa nanga. Vous allez centrer. Pour moni. Natie troisième likasa nangai. Et puis quatrième likasa nangai. Au monde on a classé makasa nanga na ba papier nanga na tchaki liboso 4 papiers alu. Na sala ngo système ya net étoile étoile na tie moko likola muninga na sala msubo mona et puis nazo classer sikoyo mbika nangai. Classer mbika nanga na centre ya liboki nanga moni pata mbika nanga ndeza et kangama troté et les Mbappé troté. Donc les au milieu. Ça va mbika nanga za mine te po ata mutu moko soka zwi yango. Aoli yango bien ezate ki usaba mbika minene okati après ko bombe komi mwa mobulo. Donc bomona mbika nanga na tie na okanga sko liboki nanga na sangsa na liboso ba songe ya makasa nanga nyonso tout après na obenda sko papier nangai. Lokwa na sala nga moko liboko moko bomona ka finalité mais na obanda liboso okanga ba songe nde bomoni boy ya makasa nangai boye bosangisa ngo nyonso tout après yo olandisa na alu likolo. Moni donc na sangisi makasa nanga na kangisi pe directement première alu na ligne yango et on peut permettre que maille kotate ba aluminium nanga ya kati faut kango bien pour on peut permettre que maille kotate donc nazana na première aluminium nangai donc si na kango tous les 4 maille eti ko kota na kati liboke nanga ite kangi première liboke nanga moni yango yo. Ce qu'on a kanga deuxième liboke ne c'est bien non sala non ça va papier ali bomone non sala nature papier ali centre ça nanga ils en a 4 à papier centre ça nous en a 4 à papier au tu première alu au tu deuxième au salon le quoi à fois deuxième aluminium na yo salon le quoi à fois na première papier na si au monde ngo bien sali le quoi la fois koto na tie troisième et si puis l'idoussou mo retkala ki na fois et puis na tie quatrième et si puis l'idoussou retkala ki ça ki loko la fois donc au moni ndenge na kangisi alu nangai na tie premier papier na deuxième papier sali fois troisième papier na quatrième papier sali fois na quatre papier zipi na nanga bien après na centre l'idoussou ya sali nangai na liboko nangai pona yeba centre ya sali nangai iska na classé ba makasa nangai na bandi na ocha makasa ya minene na yebisaki bino makasa minene pe koza la centre na lidusu nangai ya sani donc osala na ba oto tona maboko awa makasa ya liboke premièrement ya makemba eza mwara
yango tosala na makasa kwanga mais eza kaka ndenge moko goût moko sula makasa moko donc eloko changer eza te makasa ngapi na otia 4 makasa 4 alu morceau ya alu 4 makasa na normal pour na osala liboke na yo on continue quoi. Centre ya sai na ngai yango yo na ocha sikoyo mbika na ngai nayebisa bino pata mbika ezala ekangama makasi te ezala pe potopoto te moni pata mbika na nga na tie okanga liboke na nga na bando kangsa liboso nanu basonge pardon nando kangsa liboso basonge ya likasa donc non ndozongo nanu ndenge basonge chaque likasa na banana makasa afana koma na aluminium moko donc c'est ça moni nakangi 3 maboke na nga nakangi tous les 3 maboke na nga bomoni nasali ba maboke mo ya kitoko ya mike ya propre. Donc na bandaki liboso na zimbika na ngai na bongisi yango bien na préparer mbisi ya okauka na ngai na tiaki na mai ya moto na mungwa mukie po mungu ekota na kati na ekozwa bepisi na nga na sangisi ndembi poiro mukie ndembi ndambu 2 ail pilipili ya mbuma moko litungulu moko na saleli cube ya poulet na cube ya crevette na mixe matungulu na ngai na ba poiro na ngai na bongisaki na mélange ngo na maki na ngai na tchekutu maki te na mélange ngo na mbika na ngai na baloli yango bien na tche crevette na tchembisa okauka na bongisi makasa na nga ezaki déjà obongela na congélateur banda na sukola ngo na tcheki na sachet vana na congélateur lelo na fungula ki onka moi avant eleki mu pepe na bongisi makasa na nga na kati 4 morceaux ya pour na osala liboke moko na kati 4 morceaux ya papier aluminium moi ba morceau normal nazaki na besoin ya sali moko ya moi libulu pour na mesure na tche yango na forme liboso ezaki ya plus ba papier na nga aluminium tche moko na na 4 moko elali plus moko musu na sala yango fois esali lokwa 4 papier de même que na tche pe makasa na nga pe na forme ya croix liboso après na forme ya X donc ezaki plus après ezaki na forme ya foie na mélanger yango na yeko chambika na nga na kati na kangi liboke na nga malembe bandi luso kanga makasa na kangi aluminium makati après na kangi ya libanda po tozana bakasa propriété pe po maboke na biso ekota maite na le casco yo étape ya cuisson prêter nzungu na nga bomoni na tie mai après na tie maboke na nga na kati. Donc so mona ngoriki na kata nzungu na nga na tie libende mona zaka nango et permetaka te ke neti biloko kitati na se ebeli sablon na vapeur pende ezana ezoko empêcher liboke ekoma na se ya nzungu. Donc na tie maboke na nga et puis na fungoli moto na nga tina suka tina 6 puis na ozongela bino sima so maboke na ngebeli na otika ngo na moto tout au plus 1 heure du temps et puis on retard na bino ndeni ne komi et puis on va passer à la suite. 1 heure après na bimisi maboke na nga na mai na tchaki yango 1 heure du temps et sali 1 heure du temps banana tchaki yango na bimisi yango siko na tchango na four et vanda pe 30 minutes na besoin liboke na nga ezala moko kauka moni baki maboke zolia na kini baza ocha na sema na sema babola nde za kauka wana baza ocha na sema babola yango ndipe oya ngape bimaka bongo siko no chango suma 30 minutes na kati ya four na nga na sina fungula four na nga na préchauffer yango na 200 degrés na chango na 30 minutes donc na ocha four na nga et na ocha maboke na nga na kati et vanda sous moi 30 minutes. On a tiré ma boki nanga, au moniango, na tiré on a fourré vanda sous moi 30 minutes pour ekauka. Ekauka bien, net ma boki à king.
et puis dans zone labino kalamingite à suivre. Liboke nange beli après 30 minutes na four. Liboke nanga ebeli na ufungula ngo total ensemble ndenge liboke nanga na kati ezali esemi liboke nanga ezala signonte ezala moins sec ezala et kauke benda ma donc raison na chacun na four ezaki po benda juste moi mai muke po ezala sec poko tokisa ngo na moto ebela nango mezala neti moi saignant muke mais soko tchango lisusu na four et comme ça ngo lisusu sec makasi comme ça ngo bien donc nga linga kolia ngo bongo liboke nanga ebeli. Yoka solo lebi msapina so makasa nese minu liboki nanga ezala sec monde eza atato ro katango eza sec voilà bombeli mbika nanga ebeli recette nanga yango yo momoni ndenge na kati ezali mbisi nanga ezo monana eza vraiment sec oliango na fufu okoliango na kwanga okoliango na likemba mbika nanga ebeli donc bon appétit quoi yo na tena besoin ça liboke pour na papa babi to évoluer to lire liaka bloko moko te to changer ka donc bomoni à tous les côtés on a l'axa mbika nanga canon. Merci bo s'abonner belé dans le recette de Eliane de mère Eliane. Les recettes de mère Eliane beaucoup takuna belubo eza kuna ya osakana te babito za ba prote beto meme na bino implice bo basi ba yebi bozo ya ko implice bo pe ba yebite bazo ya ko yekola donc wana les écoles de formation les recettes de mère Eliane bo s'abonner massivement bo landa pe biso na Facebook en tout cas bozo ya ko sepela. Merci beaucoup.